Mbote bana na Nzambe bipai biso kolanda biso to pamboli nkolo Yesu Masiya na ngolu ya sali biso na bolamu na ye po ete tozala liboso na bino na nzela bilili eyi tika ete bolamu na Yawe bolingo mpe mawa na ye ezala na bino bipai biso bokolanda eke molimo mosantu afongola biso nyonso mpenza mayele ya kolanda mpenza maye oyo tolingi kosolola na bino mpo ete ebakisa boyebi na biso ndeko posa na biso ezali nini na mosala oyo tozali kosala ezali sema ya komema limbola na makomi na Nzambe toza mpenza na kondima ete yo okolanda biso kino na suka eloko moko ya motuya ekobakisama kati na yo solo okomona mpenza pole ya makomi na Nzambe oyo tomesana biso nyonso kotanga ntango nyonso yango mpenza ndeko tosengi attention na yo tokozala mpenza mokuse tokozala mpenza ta mingi te mais vraiment pesa biso ta na yo yoka biso mpenza malamu mpenza kino na suka eke yo mpenza okopambolama ezali wa bino ndeko monunu lelo mpenza toye tosolola na bino si na likambo tobengi le tribunal de Christ. Tribunal de Christ ezali nini? Tribunal de Christ ezali likambo oyo ekosalama na lisanga oyo ekosalama na nsima ya konetwama to enlèvement ntango tokomata ndenge Bible elobi biso nyonso tokonetwama bawei bakosekwa bakozonga na bomoi tokotika nzoto oyo nde tomati na likolo enkolo Yesu ye akowuta na mapata kokita nde tokutani na ye na mapata kuna ntango tokokutana na ye na mapata kuna esika nde oyo tozobenga tribunal ya Kristo ekosalama tribunal ya Kristo tozokoloba ezali tribunal ya kopesa etumbu te mpo toyebi ke deja lokola tokonetwama lobiko deja epesameli mais tribunal ya Kristo oyo ezali te ke mpo moto azwa etumbu te ezali esika tokokutana mpo moto na moto alakisa misala na ye epai ya nkolo Yesu Masiya epe na nsima ya misala wana ya kolakisa nde azwa litomba to récompense epai ya nkolo Yesu Masiya nde yango wana tokokutana alors Bible ezokoloba nini esika nini mo tribunal ebami totangi na mukanda na 2 Corinthiens 5:10 yoka ndenge Bible elobi bolimbisi tokotanga mpenza na livre français car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aurait fait étant dans son corps. Et mukanda na Romains 4:10 à Jesus kobaksa mais toi pourquoi tu juges ton frère ou toi pourquoi méprises-tu ton frère puisque nous comparaîtrons tous devant le tribunal de Dieu. Awa l'apôtre Paul aza kolobela na ba Kristo yango nde tolingi oyeba bokesini ezali na jugement dernier na tribunal de Kristo toza kolobela oyo tribunal de Kristo toza kolobela ezali tribunal mpona basantu na nsima ya kozwa lobiko nde tonetwami nde tokopusana tokozala liboso na nkolo Yesu Masiya nde tokoleka na oyo tozobenga tribunal apôtre Paul azobaki biso nyonso tokozala liboso moto na moto akolakisa misala na ye ya malamu to ya mabe asalaki ntango azalaki na nzoto oyo donc azokokomela yango bakristo bandimi nde esika oyo tokokutana mpo ete moto na moto azwa litomba na ye mais tolingi koloba boye ke biso nyonso tokozwa litomba te biso nyonso tokozala récompense te na misala oyo tozokosala basusu bakozwa te ndenge Bible elobi ke dans le bien ou le mal soki Bible ezoloba na mabe to na malamu seke bato bakosala malamu na nzoto na bango nde bakozwa litumba mais baoyo bakosala mabe kati na nzoto na bango oyo bakobikisama na bango mais misala na bango ekofuta bango te tomeka mpe kotanga na mukanda na 1 Corinthiens 3 à partir ya verset 3 tina 17
nde comprendre to sosola penza lolenge nini apôtre Paul penza azali kokende nango malamu penza yoka ndenge Bible elobi parce que vous êtes encore charnel. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie et des disputes, n'êtes-vous pas charnel et ne marchez-vous pas selon l'homme? Quand l'un dit, moi je suis de Paul, et l'autre, moi d'Apollos, n'êtes-vous pas des hommes? Qu'est-ce que donc Apollos et qu'est-ce que Paul? Des serviteurs par le moyen desquels vous avez cru selon que le Seigneur l'a donné à chacun. J'ai planté, Apollos a arrosé, mais Dieu a fait croître. En sorte que ce n'est pas celui qui plante qui est quelque chose, ni celui qui arrose, mais Dieu qui fait croître. Celui qui plante et celui qui arrose sont égaux, et chacun recevra sa propre récompense selon son propre travail. Car nous sommes ouvriers avec Dieu. Vous êtes le champ de Dieu, l'édifice de Dieu. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un être bâti dessus. Mais que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Christ Jésus. Or, si quelqu'un bâtit sur le fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée, car le jour la fera connaître, parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de chacun est consumée, il perdra sa récompense pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira, car le temple de Dieu est saint et c'est ce que vous êtes. Maloba na Nzambe. Wana totangaki na mukanda na 1 Corinthiens 3, kobanda na 3 tina 17. Bible zo kotelisa biso ke ndenga apôtre Paul bi moto wana akobikisama na ye. Donc biso tokozala déjà tobikisami. Mais liboso na nkolo nde abiawa ke misala ya moto na moto ekoleka lokola na kati na moto. Okoya liboso na nkolo olobi misala na ngai yango. Ngai nazalaki pasteur, nazalaki intercesseur, nazalaki moyembi, nazalaki moto abandaki kosunga musala na Nzambe na bomo solo na ngai, na bandako koketa ba malai na bandako sala oyo nyonso koka kosala. Nde bakoloba OK, yo lobi boye kotakas. Balekisi ona moto. Soki kuna na ngambu wana obimi misala na yo ebimi na maboko na yo na obimi na misala na yo babi a yo osalaki musala malamu tango ozalaki na nzoto oyo ya kibomoto. Mais soki misala na yo eziki bakoloba yo obiki na yo parce que déjà oza déjà okobikisama okokota na yo lola mais okozwa litomba te. Awa tolingi koloba boye etena eteni oyo ya tribunal du Christ tolingi penza awa kofanda mingi na makambo oyo ekosala ke tozwa litomba te parce que toyebi ke na litomba tolobi on ba vidéo mususu ndeko kolanda biso na détail penza eza ebele toza ba couronne ebele tokozwa ba couronne de justice tokozwa ba couronne de vie ba couronne de joie tokozwa ba couronne de vainqueur ba couronne incorruptible tokozwa ba couronne de martyr moto na moto akozwa ba couronne selon espèce to selon lolenge oye asalaki batei bazwa ba couronne na bango batebi muna moto akozwa couronne na ye yango wana nde biso tokozwa ya oyo ya malamu tokozwa tolobeli mamba okorona penza na mozindo na ba video mususu okolanda biso mais awa penza tolingi mingi kotalisa eloko nini ekosala ke biso tozwa litomba te bible olobi ke oyo asali mabe to malamu soko eloko nini tokosala ya mabe na nzoto na biso lokola biso ba Kristu
oyo ekosalaka biso tozwa eloko te liboso na nkolo yesu masiya. Tala ntina vraiment ya likambo tongi tosola na mpo oyeba omilengele na oyo nyonso ozali kosala ndeko. Ezali lokola moto oyo asali me na suka nango okende neti toloba neti tailleur to mécanicien moto abongisa mituka bapese mutuka to bapese elamba ya cher atonga me ye abebisi elamba wana kolo elamba ntango ya oloba nini yo elamba na ngai ya cher obebisi yango donc mbongo na yo mpe na kosala nini na kofuta yango te mpo na nini parce que mbongo na ngai nafuta yango wana na kokende mpo naluka nabongisa elamba na to nasumba elamba mosusu to moto amutuka mpa oloba mutuka nango obebisi boîte nango to obebisi eloko boye ifale mbongo na ngai napesa yo ngai osali mosala me obebisi eloko mosusu abi bon obongisi nino ezalaki ya kobeba me obebisi susu eloko mosusu donc nakozwa mbongo wana napesa nakopesa te me nakobongisa eloko oyo obebisi eza nde mo mpe na mama na nzambe osali mosala na yo me liboso na nkolo yesu masiya babi okozwa litomba te mpo na nini parce que eza makambo mosusu oyo osalaki ya mabe oyo obebisi ya malamu oyo yo osalaki. Tala makambo tolingi tosola na bino ezali mpenza ebele na ntango moke mpenza na nzela na bilili boye exa pasi mpenza toloba nyonso me tolingi mpenza kozwa mwa ndambu oyo ekosunga yo ndeko nayebi ke na ndako epai ozali na wapi yo kolanda biso yo moko obanda kotala nini oyo kosala to nini esalamaka na kati ya mangoma na biso exa kotala mpenaki te likambo nazo kosala so na continue yango ekosala ke nazwa litomba te parce que ndeko ifo koyeba ke litomba ezali motuya mpo ete biso nyonso tokozala mpenza lolenge moko te landa bavideo toparlesi bacouronne nde okolandela yango mpenza plus. Alors eloko ya liboso tolobi bon ezali neti baoffrande moto apesaka baoffrande na koyima wana tokotanga yango na mokanda ya 2 Corinthiens 9 6 na 7 et puis tokotanga na Exode 25d okomonake na Exode nzambe azoyesa Moïse ke zwa bamabonza epai ya bana ya Israel me na baoyo bakopesa yo na motema ya boboto na motema ya malamu. Nzambe alinga toujours moto azokopesa na motema ya malamu oyebi lisese ya mwasi wana apesa kaka pièce moko ya libende moko ya mbongo me nkolo yesu abika apesaki ya motuya koleka baoyo bayaki nango ebele ozomona. Donc nzambe alingaka moto azopesa na koyima pe te me yo soki oyaka na offrande na yo na ndako na nzambe opesi nsima nango ntango baluki oke koyimayima makomi olobi ke okozwa litomba te litomba tozoba ya mabele te tozoba na lola mokolo wana nkolo yesu aloba wi yo bana opesa baoffrande boye me tala balakisi yo parce que bible olobi ke mokolo wana makanisi na biso nyonso ekobima eloko moko te ebombami liboso na nzambe na makanisi na biso ebombami te na oyo tokanisa na motema bato bayebi te ebombami te mokolo wana bakobimisela biso ngo batala opesaki mabonza na yo me tala na nsima nango ntango obimaki oke koyima mabonza na biso mpe tomonaka yango te na eglize basalelaka yango nini boye na boye obandi koloba wana deja ezali ebebisi malamu oyo obuti kosala kati na mabonzo oyo opesi iwe atako okoloba ke wi kasi basala na nzambe babebisaki bango baliaki wi bango baliaki bango mpe baza na part na bango oyo nzambe akosala me yo bible olobi ke so omoni ndeko nazo kosala mabe bondela me yo ntango bandi koyimayima bible olobi ke litomba na yo nde ya mwana kozela te lifuti epai na nzambe lifuti no ya mwana mosusu ezali nini oyo tobengi kopesa bamiete eloko ezangi ntina ndenge nzambe azoba na mokanda na prophète Malachi abike bozoyela ngai kaka babiloko mabonza oyo ezangi ntina ntango bosalisali bamisala na bino bosali bawenzi na bino esili mabendo ezangi ntina na ndenge etikalaka na nde yango tozoya na église obi oyo namema o lokola offrande mpona kosunga mosala na nzambe nzambe alobi ke ozali kotyola ye ndeko imagine ke nzambe so azoyi soki libonzo oyo oyeli ye ezali kotyola awa tolingi kobeta ese teke tozokoparle si badimi te moko na zomi te tozokoloba si libonza kaka ke libonza simple ke nzambe abi ke oza kotyola ye abi meme ke kende kopesa yango bokilo na yo soki aye to mokonzi na yo soki aye yamba ye soki opesa oyo ozoyelanga soki akosepela na yo ozomona. Donc epuis wana mosusu bible eza koloba mpe libonza mpe eza lolenge tozoya nango nde balobi ke oyo azopesa ebele akozwa ebele oyo azopesa moke akozwa moke
toyoko beya susu likambo ya ko yima. Totangi na mukanda na Philippiens 2 14 tina 16. Ko yima ndeko na ngai na musala na Nzambe. Osala musala na Nzambe na bosolo nyonso te, na elengi nyonso te, na bolingi nyonso te. Mais oyaka kaka musala na Nzambe. Soki obi lelo eza jour ya intercession nde tokende ko visiter ndeko te na evangelisation ngai pe il faut batindika yo kotindika ndeko il faut batindiko donc ozosala mpona soni mpona soni obika papa Willy pe ye penza alinga kobenga nakende ka po ye mutu abengi osali yango mpona mosali na Nzambe to mpona ndeko mpo bomesana na ye mosali yango mpona Nzambe te. Tant tozo kosala mpona Nzambe, tant tozosala oyo nyonso tokosala na mosala na Nzambe esenge tosala mpona Nzambe mpona bato te. Mais yo okei kovisite ndeko moko na hôpital to na boloko to kaka na ndako non parce que olingaki mais parce que ndeko wana abengi ozomonaki mais na motema no ngai fanaki esana asoyelo nini na ngai nazali na programme na nga epuis beobike litomba wana yo nga kozwa po kende kotala ndeko wana ozwango su te po osala nini po oyimi na église tozomona kobongisaka bakiti oza protocole obongisaka bakiti to nini mais koyima kaka kobongisa bainstrument olingi kaka mpona nini bango batikaka nga moko ndeko sala yango na motema moko sala yango na bolingo ata batikeli yo moko sala yango ezali kutu malamu osala yango te te osala me nakoyima mpo okozwa litomba moko te ozomona ndeko makambo ezali ebele biso tozoba kaka tozobaka ya ndambu mpo toza na bilili me nayebi ke yo kuna okokutana makambo ebele oyo Nzambe akosunga yo mpe molimo mosantu akosunga obanda kotala nzinga ke eloko ozosala wana koyimayima okozwa no litomba moko te tolingi kusu koloba ya susu likambo ya bandeko bazali kobebisa misala na Nzambe surtout bandeko pasteur tokotanga ona mukanda na Philippiens 1 à partir ya verset 13 tina 19 basali na Nzambe likolo ya jalousie bozo kobebisa musala na Nzambe parce que omoni ndeko kuna afungolaki église Nzambe apamboli bato babandi koya ebele yo motema ekomi yo pasi akokana nanga to aleki ngai okomi kotia songi na bandimi okomi kokende oloba mabe ya moninga pembeni ye kutu alakisaka nini bamiracle wana kutu ezosala na tondimi na so te batémoignage bapesaka na eza ya lokuta obandi koloba obandi boni toyoka kutu ke ndeko opekisi memi bato na église no mpo bakende croisade mpo ozokoloba kaka mabe ebible ozobake yo maintenant ozokosala mosala na Nzambe en même temps ozokodétruire mosala na Nzambe e mokolo wana okoya liboso na nkolo Yesu bi ngai nazalaki motei nazalaki pasteur na église nazalaki boye baso ok kota okoti na obimi kuna maboko pamba mais mosala nio bana osala tala église na bayeso mais tala église no yango oui namoni babandimi oyo bandaki koteya moso bana osala mais bakolakisa otala pembeni tala oyo obebisaki likolo ya songisongi no ya koloba mabe yo bana oyeba te ke ntongo ozoloba mabe ya mosala na Nzambe mosusu ezali nde mosala na Nzambe yo oza kobebisa yo ozokotala mutu mpona kijalousie mpona ozobebisa mosala na Nzambe oza kobebisa mosala na Nzambe te mais oza kobebisa mosala na Nzambe e na ntango wana ndeko ozwa litomba te alors ntina nini sikoyo ozala ozwa batano oyo nyonso ozwa lolendo oyo ya mokili mais kolo alobake okozwa eloko moko te mpo obebisi oyo bandaki kobongisa obebisi oyo baninga ndeko na ngai ntina nango ezali nini tala makambo ebele oyo ekozangisa biso bokonzi na Nzambe ekozangisa biso kozwa lifuti ya lola makambo eza ebele mosusu ezali concurrence na envie wana totango na mokanda ya Romains 12 banda na 3 ti na 5 et puis totangi na 2 Corinthiens 10 banda na 12 ti na 18 ezali makambo oyo tozoloba ya concurrence ya envie ndenge apôtre Paul azokoloba bato mosusu
bazali tant bamoni bamoni aza na boloko baza koteya na makanisi ke esala ye pasi ye mpe mpo nango akanisaka nini kaka ye mo moto aza apotre biso mpe toyebi bazokotala yango bazokoteya yango parce que bango mpe bayebi baza kosala mpo bango mpe bayebi mais litomba nango ezali nini litomba nango ezali nini bible elobi ke bakozwa litomba moko te yango wana na mokanda na Romain 12:3 tina 5 so otangi mpe lisusu na 2 Corinthiens 10:12 tina 18 bible ezokobani yabi ke moto na moto asepela na lwenge na ndambo ya grâce oyo nzambe asali ya ngolo oyo nzambe asali nzambe ndambo oyo ozali na yango soki nzambe abengo na miracle te ndeko na ngai fanda na baenseignement soki nzambe abengo na miracle eza tili lokumu na nzambe sala yango mpona lokumu na nzambe mpo suka nango ekezala nini ke osali me mokolo wana balekisi yo na moto misala nyonso eziki na moto ntina nango ezali nini bandeko mosusu bahypocrite totangi na mokanda ya Matthieu 6 verset 2 baoyo bapesaka bible biso kopesa na loboko ya mobali ya mwasi eyeba te mais ezali bandeko soki apesi lolendo soki apesi baninga aye kopesa baninga tozobeya oyo bapesa baninga bapauvre bahormone soki apesi abandi kotuta tolo bato nyonso bayeba ke ndeko wana ngamu napesaki moni elamba paster alati ngamu nalatisaki moni nini ndeko wana ngamu nasungaki ye bible elobi ke okozwila yango litomba te okozwila yango lifuti te epai na nzambe mpona nini parce que oyo opesi okomi kotutela yango tolo donc osali yango na lolendo nyonso mpo ete bato nyonso bayebake yo nde moto opesaka ozosunga na yo ezali malamu wana mokolo wana oya nkolo ngai na bandi kosunga baninga wi toyebi bandi osunga baninga bayeso tala pembeni na nsima kosunga tala nde okende obeta mololo okobeta mololo bato nyonso mpo bayake yo ndeka moto osungaki yango wana mololo oyo obetaki nde lifuti na yo ndeko eza na bandeko mosusu mpe makambo mosusu oyo ekosalaka tozwa litomba te ezali mpe lisusu makambo ya oyo ezali na plus na mokanda ya 2 Corinthiens mokanda bolimbisi mokanda ya Romain 12:6 tina 8 ezali likambo oyo apôtre Paul azali kolobela yango mingi tomeka kotanga yango mpenza mpo epesa biso mpenza likanisi tobandi na partie ya 6 Romains 12 totangi na 6 abi puisque nous avons des dons différents selon la grâce qui nous a été accordée que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi que celui qui est appelé au ministère s'attache au ministère que celui qui enseigne s'attache à son enseignement et celui qui exhorte à l'exhortation que celui qui donne le fasse avec libéralité que celui qui préside le fasse avec zèle que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Ndeko, libéralité au bazoko loba ezali au monde en église tout monde en ndeko mo nzamba pamboli. Nzambe soka pamboli wana ezali po yo oyeba kosunga musala na ye. Nde Bible dit que pesa na esengo. Mais tout monde kanini. Okomona bandeko ebele badona ye akoma ko pesa na église po sunga musala na Nzambe. Sunga basala na Nzambe parce que donc tant ozopesa na église ezaka te pona musala na Nzambe tant tozoba musala na Nzambe basala na Nzambe pe bazana kati bakoki pe koleya yango soki nécessité ezali besoin ezali soki église déjà biloko nyonso bazana mposa ekoki mais omonaki bandeko wana lokola ye apesaka badon lokola ye moto azalaka partenaire nde babengaka to soutien oyo Nzambe apesi grâce ya libéralité Nzambe apamboli ye omona ndeko wana akomi koluka abanda koinfluencer ba décision ya basala na Nzambe donc ata azotambola na mabe akolinga te babanda kolobela ye po akoma question bolobenga na kolungwa na ngai so lobi bo na kopesa te ndeko Nzambe apamboli yo po osunga musala na ye mais yo okomi kosalela yango lipamboli wana maintenant okomi lokolo okomi kokonza Nzambe yo ndo komo luka otia ba mibeko na yo obanda kotambola olenge yo lingi passer aloba te e ba passer musu pe na faiblesse wana bazo ko céder
ndeko mokolo wana okoya oloba nzambe nga na organiza bacroisade ebele nabimisa bambongo mpona baserviteur no bakende bavoyage ya évangélisation bakende koteya bakende kotala bato nzambe akoba ya solo nayebi yango misala tozomona yango me kasi tala pembeni na yo ta makambo osalaki yo profitaki na lipamboli wana na bado oyo ozokopesa obebisi mosala na ngai tala bateyi na ngai moyesu bateya solo ezali te mpo na nini pamba te yo okomi kotia bango mal à l'aise na bambongo no obanda kopesa okomi olukaki okobanda okontrole bango yo okomi kozwa badécision makambo ebelebele ndeko na ngai mokolo wana okozwa litomba te epai na nzambe bible ozokoba zele ezali nini kosalela nzambe na esengo nyonso. Jérémie 48 dit Zélobini, maudit c'est lui qui fait l'œuvre de l'Éternel avec négligence. Ala ke amabe oya kosalela musala na nzambe na kozanga bokebi. Nde ya muzel, zeli fosela nzambe na enthousiasme nyonso na bolingo nyonso parce que olingi parce que nzamba bengyo. Ezo parce que bazo kotindika na koyima yima tende tolobaki. Mais ozo sala nzambe na esengo nyonso. Nde bato wana bakozwa litomba mais soki te ndeko nanga okozwa litomba te okobaki nzambe nasalaki nga nazalaki intercesseur nazalaki moyembi nazalaki boye na boye ndeko nanga bible elobi okozwa litomba te mpo na nini parce que misala na yo ya mabe ebebisi misala ya malamu oyo osalaki tokotanga na mokanda ya 2 Corinthiens 9:6-7 okomona tozobeya susu mingi makambo wana eza koloba mingi tongi koloba susu likambo mosusu oyo kosalaka bandeko ebele oyo bazwa nini te ezali basali oyo bakosalela mabomo na bango paster apôtre évangéliste soki docteur soki prophète mosala no kosala bacroisade mpo osalaka appel de fonds koorganize bacampagne mpo osalaka bape yo ozalaka soki osimbika mikro ata bainvite yo na babengi so na église mosusu bato nyonso bayebake yo so osimbika mikro ezalaka mikama mbongo tokotanga wana mokanda ya Romains 16 à partir ya 17 tina 18 bandeko wana mpe okolobaki nzambe nga nazalaki moteyi nazalaki na église ya monene koloba yes toyebi yango oui ozalaki ozomona mo église no mais ayo soki etala yo obandaki koteya mpo na libomo na yo boni tozomona bango soki kaka bandi koteya suka na esisi même na bawenze même na babis abimisi sachet batila ye mabonza ata alobeka 2-3 verset ndeko yo oteyaka mpo na libomo na yo oteyaka mpo na nkolo yesu masiya te mokola nkolo yesu aloba nayebi yo te obandaki kosala mpo na ngai te obandaki kosala mpo na libomo na yo ndeko na ngai okozwa litomba te okokota no bokonzi na likolo mais okobima maboko pamba okozala maboko pamba litomba moko kozwa te peut-être soki okozwa ekozaka courant de vie parce que okozwi bomoi na seko mais tobike bacourant des ebele okolanda biso bani mosusu tozolobela ngo mpenza mingi na mozindo okozwa obima maboko pamba okozwa eloko moko te ndeko na ngai ntina nango nini alors salela nzambe teya soko koteya teya parce que mposa na oyo ezali ke bato babikisama po ete nkolo abengi yo mais koteya te mpo ozozeyake soki na teya na nsima nango bakopesanga mwa libonza Galate 6:6 balobi ke oyo azokaba maloba na nzambe yo mpe kabola na ye mpe biloko na yo ezali droit mais ezali droit to okoki kobanda kosenga yo nde tomonaka obimisisa che botya mabonza te yo teya libola na nzambe soki nzambe akotushe soki mpenza ke ebongisama ye na ntango wana kolo akotushe mutu moko wana omona kopambola sans ke yo osenga mosusu kutu esiko yo ozozela wana mpe yango te mais mosusu kaka otikaki biso kende banda oteya to wenzo esiko wana te mais na nzela kaka oya okuta na mutu moboye nzambe atushe motema ne apamboli okutu koleka oyo yango akozwa mais soki yo na makanisi na motema no deja oza deya na makanisi ya koteya mpo ozwa ndeko na nga okozwa eloko moko te ndeko intercesseur songi awa likambo babala boni yo bomi bafiancé combien yo kaboli bacamarade combien yo kaboli bafamille combien yo kaboli mokolo wana oba nzambe nga nazalaki intercesseur nga nazalaki na groupe ya évangélisation koloba yes toyebi yo oui tomoni yo mais tala misala na yo moyembi mosala no kobima dirigeant choral kobima na basere na bafrère na ecclésia yo diacre yo ancien mosala no kaka yango wana opanzi mabala obimisi na bana bato olongoli na bana babike misala na yo ekofutama te ndeko na ngai okozwila ngo litomba te
okozula ngo lifuti te parce que liboso na nkolo bakolobaki oui tomoni misala oyo bando osala mais tala oyo ya mabe oyo bando osala okomonake oyo ya mabe batia yango bakotia yango lokola na balance batali ta mabe na yo tala nini na obimi maboko pamba ozwi eloko moko te ndeko na ngai eza mpe lolenge moko na bateyi oyo bazokolata nkembo na nzambe bazokomitia na place ya nkolo tozomona na mokanda ya Daniel na Daniel 12:3 Bible ezali kolobake Bible ezali kolobake bateyi wana bakongela lokola minzoto mais eza bateyi mosusu bakongela te ndeko na yo ozali moteyi ezali na mpona likambo kaka moko kolakisa bato Yesu Masiya yango nde tobengami nde mpo tolakisa mobali ya libala tala mobali ya libala ye oyo mais yo okoma soko okei olobakisa bato mobali ya libala oyo ezali Yesu Masiya yo ozali mosali yo ozali commissionnaire mais yo okoma nde komilakisa yo ngai naza boye ngai na voyageaka ngai nakendaka boye ngai naza na bozwi ngai naza na mituka ngai naza na ndako naza na eklese monene ngai Yesu susu te ekomi yo ngai naza eklese monene eklese eza ya Yesu Masiya te ezali ya yo ngai naza na mituka nkolo Yesu moto apamboli yo te ekomi yo donc na makasi na yo moko okoma voyage na makasi na yo moko ndeko nanga ta étoile Daniel alobi ke bateyi bakozala lokola ba étoile mosala étoile ezali nini so olingi omona mosala étoile ifo zonga na yesu ya bamarge bamarge wana mokolo Yesu abotamaki balobi ke bamarge wana babandaki kotambola bazokolanda mwinda bazokolanda étoile monzoto wana ebandaki kotambusa bango monzoto ya Bible alobi ke monzoto wana etambusi bango butumbu mati ntango bakomaki esika nkolo Yesu abotamaki na Bethlehem monzoto wana ebungi kaka liboso ya ndako oyo azalaki monzoto wana ebungi bamaji basosoli ke kolo mokonzi mobikisa azali awa c'est ça mosala ya étoile c'est ça mosala ya moteyi lakisa bato nkolo Yesu Masiya ntango bamoni nkolo Yesu Masiya yo bunga okoki kotema susu te yo ozalaka na kati ekomi lokola ke bato so balingi yo okomi lokola porte ke so olingi okoma epai ko Yesu Masiya baleka epai na yo mais ozongisi bato kaka na bakatolike te mpona bakatolike mpe basambela Maria te soko okosambela Yesu Masiya okokoleka mpe pa Maria mpo okende epai ya nani ndeko nkolo Yesu Bible olobi ke na mokanda de Timote ke intermédiaire ezali kaka moko na nzambe na bato eza nkolo Yesu Masiya yo biso moteyi okozala susu intermédiaire te lakisa bato yo ozali oza serviteur ozali commissionnaire lakisa bato mobali ya libala fiancé yeyo olakisi bato tala fiancé yeyo fiancé na yo olakisi ye bango ndenge ya kosololaka na fiancé na bango bayeba ndenge ya kosolola na fiancé esili mais yo ololakisa bango fiancé yo okoma nde kobeta tolo ekomi kolie bango ye baluka fiancé na bango baekomi ke bango efo bayaka epai na yo mpo yo omemaka bango tue ndeko na ngai oza na kobunga basali wana bokozwa litomba te mokolo wana